Bande kobalandi ya chaîne na biso Jeboki TV ndenge toloba na bino heure nyonso tout bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya Jeboki TV ndenge ka toloba heure nyonso tout lelo tozana mingi ya koloba te mais malobezanga ka te malobezali Nasir lelo bino moko bande kobalandi boko e ba invité na biso oyo lelo akoleka na émission na biso soki eza nani po tomeka kosolola mwa débat moko ya moke eza awa bande kobalandi ka nde na lobaki po na président na biso papa kitoko waza awa donc nayebi te naloba nini nayebi te naloba nini donc makambo ango ekomi obangisa biso oyebi heure moko tokomi omona kutu ntina okende suba église te po makambo ezoleka na kishasa na biso ezolekela biso donc tozokamwa tobenga mokili yango ekomi na suka to eza nini bino moboyebi mokili ndenge ningani ya bapasteur problème to wana yango ya bapasteur nayebi te tondima pasteur nini na minute oyo na congo tondima pasteur nini alors tondima bapa basango tondima banani papa kitoko nayebi te soki oyoki deja masolo yango ezoningisa kishasa na minute oyo ya pasteur Denis Les pasteur Denis Les na danseuse na biso ya kala Sandra Lee na babote nayebi te so deja oyoki bamakambo yango nde ezoleka Oui, maman, na landa ki yango et puis Betty ma witi a pata France a benga nga, a ipsa nga ki boni nzondo nzondo passé den lesina Sandra Linda babote. A frotte mes abo mi bale bon. Na landa ki pe moi mke, na sa ki pe moi m'interview mou sous na landa ki on a yoka b'interview ba salaki. Na yoka ki par ya den lesi pe, na yoka ki on a yoka pe par pe a Sandra Linda ben. A tout na landa ki. Ok, papa kitoko bino mo bomoni papa kitoko ndenge a expliqué eza pasi na mawako ka ba biloko a boye kotala ba biloko a boye partout bazo benga biso mama Betty Maweta benga donc tozo comprendre te kishasa ekomi wapi tokomi wapi vraiment mboka o eza mboka moko ba problème ate ye ndenge nini nzamba bundela biso kaka metan ke ba pasteur ango bakomi osala ba marambo ko bima libanda libanda ba marambo a boye na yebite na loba nini donc eza passe na mawa eza passe na mawa ko kababilo ko Sandra Lee nazo répondre azo lo baba n'importe quoi ou eza ki ba makambo eza ya katye ko ki ko bimate mais Sandra Lee nazo lo baba bilo ko wana en plus pasteur tel akara vraiment papa papa bino boza bato boza bino nde mtu bozo aider biso na ba mate ya makambo tout yo kara li so ba bloko abo eza soni makasi vraiment donc papa kitoko makambo ezo lekela ngai est-ce que ba bloko abo est vraiment ko ki ko zala vraiment na mboka o ba marambo a boye. Bon, ngai na landi Sandra Lina alobi yemo Sandra alobi ke akenda plusieurs fois na biro kuna na ipen na nzondo na ipen kuna na nzondo et pas passé dans les ba kusha na ye plusieurs fois pour alobi on polele na landi nga mon émission abike ba kusha na ye plusieurs fois à partir ya chaîne. Na yo lansou passé dans les alobi ka bi non eza vrai eza faux po na biro na ekuna azana mbetu te et puis na biro ne kuna azana tante et puis tout ala yé moka bota na bekar na moi si na natina on a vu moi si très bien et mama tina na PCP mbote pisika zali na respecta mama na makasi po azape na mosala nzambe na mama tina ba boti na ba retard ba ni misa tout moi na libosa za 20 quelques mi ba ala za na 14 ans et puis a misa tout donc a bota bekar et puis azana tante po abima kamingi na tongo très tôt Akeya osa le émission belé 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 ça n'ango à part samedi ndé azala kana moi à sa radio émission azala pena tenté bon et ça pena ba raison té pour jamais mutu akoyi koloba avant de kabo aloba tant que non ngai na passé tout ça là ça c'est des affaires président kitoko pardon na katcho maloba muke on akoyi koloba karaké bon ndenge olobi na landi maloba no moko lobi po na pasteur ndenga lobi ke mais o bie azaka na batante ba bloko mo abongo mais eza passe na mawako ka ba bloko wana bon ezaka na ngona eloko mo te ke omuta okolo bazaka na tante to azaka na boete eza vraiment kito kote il faut to bongisa ba pasteur na biso to bongisa ok
Bon, papa qui to ko kande to lobi pe ka to zo continuer ko lo bango bon. Po na ngai ezo ka musala ngo ngai te ezo ka musanga te marambu to ezo le kapo ba marambu ngo to zo mona ngo pe na ba comédien. Tozo mona na ba comédien ba bino mo pe ba comédien bozo sala ba marambu ya buzo ba mingi yango pe peut-être pe ba pasteur pe ba comme na ba ko landa po ba holanda ba zo ba ezali ka moko eza bongo bon na éviter so ezala ba comédien o ba sala makama on a éviter pour net nga na par na nga nga za marié na père de 6 enfants na marié na moi sina ba na nga Nana Bénédicte, Nana Boski, Nana Calvi, Nana Josué, Nana Jolvi, Nana Bananga, Nana Bélina, Yana Bangou, Nana Bananga 6, Nana Monsnanga. Donc, Nana ba bêtise wante. Bana Baya Pananga, Bayo Sala Moussala, Baye Basali Moussala, Bangou Sili, Bakangu Sala Mou Bakéin. Oazam marié, Nana respectaraye, et puis Nana respectana Moubaye Naye, pour Nana contact, toujours Nana Moubaye Naye. Donc, ceux qui n'aient pas été mariés, Nana Zona Limero Moubaye Naye, pour Nana Bigue Era aussi ça, Azonga Mounanda, pour Pouta Moubaye Naye. Na invitation ba président musume na po onga na nina mema po na ba collègue na nga ba président makamo na tuka rien na yoka nguti mais di kumba mo na yoka o Sandra o mpepe bimike o na la liste Sandra na ndi ye moko passé dans les salubi ke il paraît Sandra abima na jibe aloba ke on polele abima pe na Kofi aloba ke on polele na ebité mais Sandra na maloba na ye aloba li kama jibe te aloba li kamuya Kofi te Président Kitoko pour na Sandra Lina Abima yemoko lobia bimana président JB Abima sona batunino alo abimana bango mais bango bazana bango eza normal pour bango baza ba musicien mais tokomina ba pasteur na ba pasteur tala non niveau na ba pasteur baza wapi bino ba comédien na ebinanga bino nde bozala malgré que zo bomba papa kitoko po yo ndo zana zo bomba okolo ba vérité te po soki yo ozana yo osalela ngo te peut-être na ndenge na yo mais nga na ebi masolo na bino ba comédien bozo kota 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 bo e vraiment za kitoko te yango kana ko ekolo ba plus pasteur Denis les pasteur hein pasteur ata moko eza vraiment kitoko te ba bloko Pasteur de Nile sa koti makambu a koti ba marambo ya batina ba danseuse bon ngi bokoma wa président kitoko bokomi suna ba danseuse finalement boza wapi botiki ba actrice bo koti suna masola ba danseuse na ba pasteur bino mope ba pasteur bon ngai na groupe na si na zo de danseuse auta et pas ya je crois et pas ya nani animateur kazaka pa ya wera sala ke akuma mamu sala group na ye nana zo dans ces mois où ta kuna pa na ye a kota pe pa na nga tu travaille na ye non prince te abima na kashi moko lokwa la bill ayemba c'est mon babuna pe na nana héritier babuna god so dans ces na ye pa kota a ki comédien na nga aya ka sale musani normal donc na meli ba comédien ba présent ba ba théâtre mbonoti mais na lobi boy na tikana ni komona te na vana na sans souci na vana presque ba comédien nyo so yebi presque na vana na bango tozana bango tozana bango na ba réunion toza presque na bango ba collègue na tozana bango na yebi le côté na yo ka kaka pa ba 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 présent ba zo ka ba comédien ba zo comédien na yo lukwa musa yo sala musala ko mbala ni so yo sala musala na ko zoye ndenge ni ba ko zoye ndenge ni eza na ngo fo de be za ngo mama lukuta eza ka mpepe ndenge lo ba ma na ngo mais pona ba pasteur na respect ni na passé baza ba sala nzambe po to mona nzambe te meto mona nzambe na travers ba sala nzambe mais sala passé makasi ko mona na mona vidéo moko ba deux trois vidéos mo ya ba passé ba bilumbu na bango e comment sala ma mais e za monsieur za ba montage net ya moko ne ba montage monsieur comment ba montage monsieur ba sala ba sala mais o ya passé den lesi e za o ye moko a lobi ke à Salaka, sur à Sali, à Wanganata, le bas, pour les Landimaga. Mais oh, à Sandra, le bique, à Salaki, à Mouté, à Yé, à Lobi, à Mona Sandra. Mais Sandra, dans ma loba, à Yé, mon cas, le bique, à Kouchana, passé Denis. Pas si ma casse, c'est ça pourquoi, n'a conseil dans le conseil Bango. De fait, il y a Rouzo Moussel en Zam, et Zala Pasteur, et Zala Sango. Donc, on toujours, ou à l'attaque, et Lungi, il y a Moussel en Zam, et tant que Kouchana, Yé, Bakozui, Libabozui, malédiction, mounene. Baza ba sala nzambe eza mabe makasi eza pena mabe makasi mabe makasi tomona ngo ke mususu ba sale montage ba bimisi image na ye boya tala tala kutu boye oui ba sale montage bible bi ke
balo ba mabe po na yo me ba bokuto na ngote tika balo ba mabe po na yo ba ko solo makamu po Jésus mo ba finga muibi ndumba oui c'est normal ba loba me ba kango na ngote ba kango na ngote na pesa mosa nzambe mingi de la foi ya ya ngoyo ata mosa nzambe ba betizo yo kana ba mamwate voici l'homme ya yanga yango voici l'homme okuto na ba betizo ote mais eso biso passe makasi po ndeko na biso passer de nlesi o tiki makamu ya nzambe ba mono na ba danseuse mabe ba mono OK o finga peto nani fere kaka yo ozu confina fere o ya na confina JB e pana wera boyokani mage o ifsinga yani ka biba selege ko sa sona JB nana wera na kofi c'est bon mais tala ba confier mo kaluka a clear que nane ba confier bo debi so benga o base so peni ndobite siko ka kalami te mikolo akona peto nani peto amke o nani na mwana o nani peut-être yo peut pas payer ça yo nani voilà vraiment pas présent qui toko wana ande na yebi ngote mais on gala yebi kana minute ezo bouger za makambu ya danseuse ya o ya zaka pas président JB Sandralina koka musabatu voir même na komo otambola na ndila na zo kabatu bazo betara masolo ana président qui toko ezala ngote ke ondenge yo zo loba ke o ba pasteur o misusu bazu ba bilongo na ba lettre so pende ni ba monter non bilo musu pe tozo mona peut-être pe to bi montage ezala ngo montage te po tozo mona na bi babuzo baba pasteur ba komi ko sala to komi wapi ba pasteur ba osa babuzo baba musicien ba sabo ba to ba théâtre ba sala bo malgré que yo zo bomba na yo na ebina nga que yo zo bomba na ba to zo bomba na voir même ba pasteur ba mabato bebe zo bomba mais nde za wana ba pasteur musana bango ba osala yango wana po to zo yo kangote kishasa mangambe bomba mana ngote to zo yo ka musaba pasteur ba zo sala pasteur de Niles yo za pasteur za musala ya nzambe o babiloko o vraiment ezo sala mais a bien té ezo bien té vraiment yangwana mon kenga la zo beta c'était pas président Kitoko ndenga zana azo bomba mama nakobomba ile omote po song ta sali bêtise na ya sali bêtise na ye ngai na lobi boy on a passé dans les vrai à côté na ba bêtise na buzoba po a discuta na fege aza mo sala nzam na ba huega na ba kofi na ba petua mike bazo bi malelo do ye mutu moko akone ba bêtise wana et puis na minute oyo tanga koti makamuya sandra lobi ki ye moko polele poko fetan lobi gabi a mona sandra te a ye bi ye pete na vinaye mais sandra bike na kenda plusieurs fois et pas na biro na ikuna na ipen biro na nga na bise studio koma ikoko masko framingo space makase za mwana donc passé deni lesi akusha na sandra lina o selon sandra ye moko a lobi na lobi maloba o sandra ye moko a lobi abike akusha na passé denilis na biro kuna na ipen na biro ne kuna na ipen alo bien pole la bombita alo bien na ipen somon OK bande ko bandi bino mo bolandi ndenge président Kitoko azo bete la biso to azo expliquer biso ma solo ezo leka na minute o na kishasa na biso ya ba pasteur mingi ka toko kiko loba ezaka rake bon pona ngai moko na kokina ko pesa ba pasteur conseil te pona nga na ko pesa ba pasteur conseil te conseil muto akoki ko pesa na minute OK conseil akoki ko pesa ba pasteur peut-être za président Kitoko po makambo eza passe ezo pesa soni na mako mona gérant na biso gérant dan nefomi azo tuna avoir même makambo bato bazo tuna nga tozo mona ba David mbui na Belgique na paroisse ya Nivelle donc mokile ningani tozo mona ba Richie tout la na Afrique d'ici azo tuna nga makambo oyo donc papa Kitoko okoki koyebisa biso nini conseil na yoko kozala nini. Donc conseil ngana roloba na zo s'adresser mina passer denilis. Mon passer denilis aza mosala nzam. La tamen po wana ya grand foi na yo. Le va sa mabele passer Charles Les. Le va sa mama sa mabele moli mon pepe. Na mon ba bêtise wante. Aza la ki kuna n'église kuna na de bonhomme. Na ti a côté na mabele na yo ka passer. Donc Charles Les na bêtise wante. Grande sœur non maman Rose Les na yo na ba bêtise wante. Pourquoi yo lati bêtise wana? Pourquoi yo lati buzo ba wana? Kaka yo ba yo kako boye ba yo kako bo. Conseil nga na opesa opase denisi. Tika bêtise wana. Ba passe ba ze bele. O ba leka kala. Emmanuel Mbiye lelo akufi. Na yo kana ba bilo kwa ante.
bah passer belle bah continuer balaki bah n'importe quoi bêtise ou anté hein pourquoi les lots mon pépinine ou est là tibino là ti les lots bah ça l'anza mais les lots n'habite sur l'année beaucoup moins au moins sur le fait bah là ti qui vedette au bosui ou y'a qui y'a bah star y'a bah musicien bah comédien bien on peut bah passer bah là ti on au moins t'es mal n'a là ti chati n'a là ti boy n'a là ti mazantomo bah là ti yango donc y'a un moni et bomi bango qui star rwandais et même bah passer n'habite sur la bêtise tema balati ba bitu nga concerne au conseil ta qui passer denile si osa mon sale en zambé osa mon sale en zambé na ebi o très bien to ebi très bien tala to banana yo banana to po to mon matita aza mon sale en zambé mais ali ki nga to na ebi très bien osa mon sale en zambé ebi soke na ebi maman rose na ebi passer charles les celilo aza sa ma belle na maman chantal na pe chepe mbote moi ça passer charles ses grands frères na ye donc na ebi o très bien na matana mutu kana to utino bana pa pasteur et pa ya nani ya nani ya nde kwa wega pa pasteur Patrice Ngoi Musoko ngai na yo nani to zono bana banda ti to ino limité ti sont limité oui ma soto sola na donc ngana on peut se conseil ti ka ba bêtise wana donc bimana rawana donc oza mosala nzambe lata pona yo abasala nzambe il faut toya to kuta na bino na sali mabena ngana ina lobby pa nao kaka yo mo oza premier na manda chante kaka yo mo oza mate comment les autres maman lelo mkile comment lo mama passer de l'ici au moins batwa mo ko to doute batwa on dit mo te tala lo kwa ba msusu neti nao ya nzela ba minga ah soke na mbolo ko église na ye ya 6 personnes na mbolo ko ke église ne ko kuta e ko me église ya 6 personnes moi ba mo seka tala full ozala na ngo oza ba full. Mais le bâtiment, on n'y m'a souhaité. Pourquoi pas? Au côté de ma bêtise, il y a des musiciens, au son de ma musicien, au son de ma comédien, au son de ma danseuse, au son de ma n'y m'a pas serre. Ce n'est pas bien. Donc, concernant le pays, tika, le kouana. Et puis, ça, on a mis un au bazar, na poana, bobima, na poana. Donc, boza, pona bino, auto, et bien, la bino, ça, on a mis respect. Nous avons tout le monde, nous avons nzela na bango do bala ta po wana ya basala nzambe botika et puis na bino oboke na ko tanta ka bango to ke na ko tanta te me okende ko komunguna okutani na ka wana bima to mona na bibe muta parati mbango kima e ko ba kima ngo so moni nga kima ngo pe na kima ngo biso pe to kutana na makamu tu mbe nga ona vaina kutana pe na makamu na kima na kutana pe na makamu na yepe na kutana pe na likambo afortement. Eh na kima so tuni ba petit ba montana ba yebi o tuni ba montana ba yebi ba segun ba yebi o tuni même ata mira ibisala chimie a yebi to kuta na mama kamoto kima il faut kima ba kima ngo yo kei ta ke mona moi si ser dans 16 comédien o kei o kuta na passer a proposer li kamane ngo la zoye na ran yeba kaza musala nzambe kima o so kimi et ça m'a témé de fait yo kei. C'est ça. Ok, merci mingi kabino moboyoki pasteur ndenge papa kitoko to sololi maramutu ndenge zalaki ya pasteur na biso Denilès président kitoko bomoni ndenge a pesi conseil et pas ya pasteur Denilès oh nga na ko baki sakara ke pasteur Denilès si ko za oza mosale ya nzambe en plus obenga mi pasteur. Ils ont vraiment quitté côté comme on a bien nos pasteurs, nos parents, oh yo, besoin d'un bon kende. Le lot au recours le JB, oui. Président JB, Azana est bah musicien, bango bino mo bobenga bango kutu, bah Azana bango libanda yanzambe, bino de bobenga selon bino. Bango te babimi na bana ba danser, sto ba ninezé le côté mais bino bah pasteur, bon respecter vraiment, bon tel amusala, oh besoin d'un mukumba, oh besoin d'un bozo kamba biso bana na bino, oh mais kako bima na babilo. En plus, il y a une polémique qui est autour de Mekakobima. Na part pe a ndeko na biso Sandrali na ba beauté, Sandrali na osa danseuse. Ke eza bien te kobima na ba pasteur. Na ba pasteur eza kito kote. Ce qui pasteur a meka ko proposo, il faut que bo ya po baza basala nzambe mukumba wana lisumu wana. Oui. Sandra lelo a bongo ne motema. Oui, biloko na sala ki on avant. Lelo Sandra bongo ne motema. Ya ningaza abu na minuto sanda bon motema mbasu nepe sekauki aza e pa ya mumio na ni pa ya kisinzora avant ni na pa kisinzora aza ni normal abu motema lobike asaki mama kamwane so avant lelo aza suna mama mwante akomi na ye ko sa ila nzambe
bientôt aoyé melanenzambe aoyé melanenza malgré na ina pese conseil zaki na malobane ke na aoyé melanzambe la sexy Sandra Lina nzambe aoyé melanza la sexité bon sa phrase wana donc nzambe aoyé melanza bien ou la ti bien moi foulard moi péri côté moi propre moi robe en moulaï le quand relation mari mi samu moi et la maman égypte moi bien moi pantola bien propre et bien elle la ma bien nzambe aoyé melanza propre na sexité. Ok, merci beaucoup papa Kitoko. Sœur Sandra Lina Babote na micho to bengio sœur et siko zali omoro yo ki ba conseil ya papa Kitoko en plus nga hyper ange revers la patronne na conseil nanga kana ko ko pesa ke mais ka ko changer zoa ko lata ata ya sœur Marie Misamu eska zali repose en paix maman sœur Marie Misamu zoa ta ko lata wana zala na ba comportement ya bien ba o eleka eleka bosana nyoso ata sous ezali oyebike au salaire ma be moko boeleka na batanga wana koleka soute po olobela biloko wana bosana nyonso tout mais okato ko loba yango wana kaka topesi mbote na biso esika papa Jean Delacroix Kouda d'Azali na France na pesi pe mama Betty mawete mbote mingi mama Betty mama ya bana yo yebika ande to solo laki na pesi mbote pa ya papa Regissa sa na France papa Regissa sa tokyo bosa no mukolo moko te papa Jean Katou na Belgique bino tu boze belé donc boleke belé boze belé faski Faye, Fayette, ba boze belé mingi, na koki vraiment te kosil sabino nyon son amoni, Adeline, grâce à lo mama, na pesi bino bambo te belé, bino tout, na pesi, merci mingi, pa ya papa, papa na biso, papa Kitoko, nandenge o leki na emission na biso, peto pesi mbote na cameraman na biso ba obi, maboko pembe, cameraman na solo, karake, asala musala o, toujours eza ataka Jeboki TV, ba obi to sa abonné toujours na Jeboki TV to kozala de cité to tiki papa na biso papa Kitoko ape sa pe moi ba salutation na na ba fan na ye ya bino ngo na sepe makasi bandeko oyo soki na lobi mabe bolimbi singa soki remarque ali bosenga remarque bo bengai na numéro na nga plus 243 90 310 44 34 plus 243 90 70 44 34 na PC secte nanga na Betty Mao était moi c'est mon boy moi c'est mon moni moi c'est comme si nous amène en France quoi ya yo ngwana et puis maman Laurence Tabit à l'mama na Londres a donné grâce à l'mama na Londres Régis Sass à partir ya France ya pa ngwana papa Antoine Nzungu motema ya mamie Nzungu na France ya pa ngwana ndeko na ngai Jean Delacroix Kudada. Jean Delacroix Kudada, écrivain mounène, na kata France quoi. Donc surtout mon écrivain mounène na kata France. Oyo mokile lobama, o mokile zo lobela ming na France partout. Jean Kudada Delacroix na France sérieux pa ngwana. Na pesho pe secte na ngwana donc bambote na biso to ko pesa pa ya papa Jean Delacroix Kudada. Régine Sassaf na France, Jean Katou na Belgique, Mama Betty Mawete na France, Mama Abana, Mama Betty Talara, Biso Bana Tole, la Lelaka, Mama Betty, Valère Mabala, Babi Valère Mabala, Lambande Lamba, moi Mobalo a solo la ne Lamba, donc Yesoki a Lamouki, Lamba Moussous, Wakeko Skole Lamba Moussous, donc Moutoua Saranane, Lamba Lokola, Valère Mabala, Babi Yende, Topese Bambote, Sika Zali topesi papa David Mbui na Belgique na paroisse ya Nivelle Bambote Belé topesi mama na biso babi mama Laurence Tabita lo mama mama Laurence babi mama ya bana mama Deline grâce à lo mama babi wana nde famille mo kitoko famille mo malamu babi so moni ba basi wana kumisa nzambe po ba solo la kitoko Maman Laurence Talaka kana sepe la ki makasi mama na ngai merci beaucoup na o sale ponanga babi faski mayette topesi pe Thierry Mbote Belé siska ni misenga na France
to peso bambote belé papa Antoine Zungu babi papa Antoine Zungu to peso bambote belé na bosanité papa Nissé qui a la to peso bambote belé kande balopto lobaka ernion to peso pe ba gros bisou to peso ba salutation belé et pa ya ya oh kababike likolo beta bale oh to yenda beta bale babik Youssouf Youssouf babi na minute oh ma sole zande ya yo babi Youssouf bulumbu do mutu mususu azay sute o joa bo zate babi Youssouf ne na tan ma solo na onde to pesi mbote to pesi bambote bele papa Antoine Zungu to pesi bambote bele to pesi bambote bele kande to lobaka ba fan nanga ba otu ba na posa ya rosola nanga mwa conseil to ande mingi nde na posa conseil na bino numero nanga boko zwanga na 0998 plus 243 998 87 27 27 plus 243 9 98 87 27 27 sobo bengi range rover la patronne azawana pona oyo kabino na ba conseil na bino yo salangai bien.